te otango ya minyoko. Omipesa na nzambe mobimba. Otika ete. Ote omokolo mwayo mwasuka. Ozwa lokumu. Yamba makamu maso makukwela yo. Okati ya mpasi ya mokili. Oza la motema apiyo. Lokola bako meka kawolo na moto. Sebongo nzambe ya komeka bato baye ontango ya pasi. Tia motema epa ya nzambe. Ye akosali sayo. Otambo la nzela ya bosembo. Peti ya elikia na ye. Mino baso boko banga mokonzi. Boko zwa esengo ya seko. Pema kabo mangolu epa ya ye. Boka lisana ino tango ya bankoko. Nani ya sena ki mokonzi eloko. Pe azwa ki yangote. Nani ya kenda ki epa ya ye. Pe azoma ki maboko mpamba. Nani ya gondela ki mokonzi. Pe mokonzi andimela ki ete. Pamba te. Azali mokonzi molamu. Pe akoyoka ngolu. Akolimbisa kama sumu mabato. Pe akobikisa kabango. Ontango ya mpasi. Baneko. Lido bali anzambe wana. Marc chapitre 16, du 1er au 7e verset. Et si la qui, mokolo mabopemi, Maria Madeleine, Nandoi waye Maria, maman wa Yakobo, Nape Salomé, Basombi Malasi, Koba Kede Kobongisa Nzoto ya Yesu, Nantongo Peza, ya mokolo sima ya bopemi, bakei kotala lilita balobani. Nani ya kolongolela biso libanga o lilita. Batali bamoni lisili lilongwi. Ezalaki libanga linene peza. Elenge mobali alobi na bango. Bobanga te. Bozali koluka Yesu wa Nazarete. Oyo awaki okuruse. Azali ya walisusu te. Asili asekwi. Yaka ni kotala esika batia kie. Boke ne kolobana baye kolibaye. Pena petro te. Ako kende o Galilea libosoli abino. Boko mono yekuna. Se lokola alobaki na abino. Lo. Kristo. Boto. Bondeko. Bondeko. Esengo. Esengo ezali. Ezali. Soki ezali. Toko bete la mokonzi. Kolo wa boboko. Amen. Amen. Bato akati bamoni na mingi yango na bimi libanda. Po bato ya libanda pe basala nini? Bamoni. Botondi.
chaque fois que l'Église réunit ses fidèles, bana bala Église et kosangisa kabasa le libaye, bana balibota lianzambe, o zoma zoma ya epomba, to ya cercueil, to nakati ya lilaka, ezalaka mingi mingi, po ya kotondo zambe, otondi. Lelo to yeyi, lesika ya lilaka. Lilaka ipesa kapasi na motema. Lilaka mele basusu basepe la kana yango pezate. Nani nabiso manso lokwa tuvandia wa asepe la kana liwa. Apa angai, nani nususu. Shalom. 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 Nani asepe la kana liwa. Azate. Ba mama na ngaya. Nani asepe la kana liwa. Azate. Poni. Liwa epesa ka pasi. Amen, amen. Amen. Pona nini lisusu. Osepera na liwa te pona nini. Eti akaboka mwani. Eti karabato na susi. Eko pesa mawana motema. Oete? Oete. Moko mimoko, un filosofe, alobaka. Matuni ye, ye misabiso, po etali liwa. Qu'est-ce que tu sais de la mort? Azongi si malobi, po etali liwa, nazana eloko akolobate. Pourquoi? Parce que, tango nga nazalaka, liwa, nazalaka wanate. Tango liwa akomaka, naipe, nazalaka te. Quand la mort est là, moi je ne suis pas là. Et quand je suis là, la mort n'y est pas. Amen. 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 C'est vrai, liwa est coupé sa capace. Admettons que tu vas dire un déco, micro, micro, et belé, déco, on a appelé la car, malade, il a été tout mis à calibota, sur un déco, on a couffi, et vous allez pas si tôt mal. Pas si tôt mal. Ah, on a bien le kesseni. Bah, sous ma coloba, ah, à quel dénaïe, tout ça, nini, tout péma. Donc, vous en avez un. Pour nini, les amis, bah, nous, quoi, mi. Sango ni nyango to salite. Hôpital onde l'hôpital oe. Ome mala mokongo e. Moto e. Motuka e. Matango mba kita kende songa. To sali o toko kai ko sala. Alleluia. Alleluia. Mopazi mo susu ba koloba te. Ezo kisinga mingi na motema. Liwa yende ko songolo. Liwa yende ko pakala. E tiki nga ina pasi. Mingi. Ako si? Parmi nous, il y en a qui ont déjà fait l'expérience, il y a l'Iwa. Lorsque l'on perd un être cher, tant que tu as fait la kamoto, tu as ka mingi, to muninga ya libala, to mwana, to pe moboti, to koyo kakaba, to lege na ndenge kolela, moto na moto alo lege na ye, osalinga bo impona, zambe okosi, chacun de nous interprète la mort à sa manière. Kasibiso lelo to sangani ndenge na lobi prioritairement po ya kotondo nzambe botondi. To kotondo nzambe botondi parce que ton limite yende kolo wa bomoi. Moto akela bomoi Jésus Christ. Yende moto alonga kaliwa. Lokwa to sangani na nzela ya liwa, to ngi kotondo e botondi. Yami bale, to kotondo e botondi zambi, alingisa kite, mama na biso Cécile, aza la moko kati ya libota na biso. Amen. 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 Mokolo mama wana, bota maka, kana nga mtu na salaka. O nga na ito zaki bambule kukana. Bino no somo salaka te. Libota mobimba basepelaka. Ezalaka esengo, nakosi. Baba mama libota bazawa. Nakosi. Je veux simplement dire que na culture na biso, soki mwana bota mezaka nini. Esengo ekota na kati ya libota. Okoyoka kuna kokota elengi etombela to sepela. Le Seigneur parle l'Église catholique alingi te biso to songisa likanisi wana. Tango osepeli na tango ya esengo.
sepela pe na tango ya nini ya mawa na tango ya pasi ya moto yoki na litangi ya yambo mwana wangai soko lingi kosalela mokonzi ndi mapasi ya mokili mwana wanga soki olingi kosalela mokonzi yeba kokanga motema koya kondi mapasi pasi na nzela boyambi. Toute vie est une croix. Maman Cécile et pas à Vanikuna, Matoi na yeza ya kosi mama. Azo yo kamaloba oyo te. Kasinga ina yo, to profite na okasyon oyo pote, to simba ya motuya. Bomo inabiso wanase ya moi oyo, ezali etumba. Batu mama ele bakoloba yango kitoko. La vie est un combat. Bomo ezali etumba. Yango komona te, to la muki na tongo, osengeli koluka madesu, osengeli koluka pondu, osengeli koluka kwanga, ya ofele zate, ya pete zate, okonyo kwa ma, po okoko la bomoy, okonyo kwa ma, po obate la libota. Nanikite, mama Cécile, alekaki na nzela wana. Asala kia kukai kosalo kola mama, po ya koboko lo libota na ye, po ya kukolisa, po ya ye, zambe apesa kie. Bongisa motema mwayo, zala na mpiko, ole mbete, otango ya minyoko. Bala wanzambe boboto. Oleko. Na moi ya lelo, toko mikoyo kamatea, oye zo salate, biso ba Kristu, toko mapoyanga na kuhuse ya biso. Nalingi na okasyon ya lilaka ya mama na biso Cécile, na rappele yote, la vie chrétienne est aussi une vie de croix. Bomo ya bo Kristu, ezalika ka esengo na esengo te. Bomo ya bo Kristu, ezalipe na mo anzela na yango ya pasi. Sira alobi, so kongo nga wana ya pasi ekomi, oyanga na mokonzi wa yote. Soko nga wana ya pasi ekomi, ozo nga simate. La vie est un combat. Awa tovali na moyo, tosengeli kobumba, kobunda, koboma nsoto, po ya komi bate la malamu. Kasi soko pasi ekomi, toyanga na mokonzi te. Pasi ekomi kokome la biso, na libote ya mama Cécile, mele, ebele ya bato motema ezoki, tolingaki koko mingi, tolingaka mama mingi, tolingaka kofana na ndeko mingi lelo akei motema pasi. Eko kipe koza la pasi ya ndenge mosusu, pasi ya kozanga boyokani, pasi ya kokelela, pasi ya mitungisi, ndenge na ndenge pasi ya minyoko. Soko ekomi, omi pesa na nzambe mobimba. Se donner totalement à Dieu, otika yete. Monsieur l'abbé, na kosambe la lisusu te. Nzambe ndenga salinga koye, nana nzambe tokabwani, ate ndeko na ngai. Na lubaka mo mingi mingi na baiba meseni koyo kangai, pasi na yo, eleki pasi ya Yesu, oya mona kate. Amen. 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 Soni na yo, soke lobi, basambi singai, na yo ki soni mingi, eko kokana ka mokolo mokote, na soni yo Yesu amona ka, iye mokonzi, andini atambo la bolungu, po ya likambu asalite. Soni wana Yesu ayo kaka, eko tika ya koko kanate na soni na yo. Par conséquent, toni makabomo inabiso, eye ya pasi, tokumisi zambe, eye ya esengo, tokumisi zambe, okumisa mokozi na circonstance iso. Amen. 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 Tia motema epa ya zambe, ye akosali sayo. Oyo mwa libaku abetaka, mbelepe akoyaka na poto poto, po ya lukumu ya nanye. Zambi. Obeteli mama wana maboko, mama Cécile, epa ya zwami. Oyo nyoso achake likia na ena zambe, oyo nyoso asale la kazambe na motema mokongi, azalaka toujours molongi. Il est toujours la tête et jamais la queue. Dakisa ya mama Cécile, esalisa yo, esalisa pengai. Pikama, nanzela ya boyambi.
tolenda na nzela ya losambo soko pe tokoki tokende kolendisa baninga bandeko bayebani oyo toyebi bakoki koleba na nzela ya losambo pe na biso akotandela biso loboko pe akomema biso epai na ye mpo ya kosukisa tosangani awa mpe na libaku oyo me bayike bayebaki tete misama kozala lokola okutani na yango chaque fois tosambelaka mpo ya bandeko bawei tolingaka kobakisa ndenge nini liwa na ngai ekozala lobi mokolo nakokufa nani ya kolela ngai nakoyeba te otika na milela liwa ya mai soki mpe liwa ya zamba liwa ya soki mpe ya mama mokolo nakokufa oyebi nzembo wana te oyoka yango te oyoka mokolo oyo okokufa ekozala ndenge nini simplement nazosuka wana mokolo ngai na yo tokokufa ekozala ndenge nini mama cécile atangi ata mwana bato mibale misato na kati yao ozomona te azalaka moto ya bato atako oyebi ye te toye tobana na ye to libota na ye ezalaki na bato oyo bakendaka makambo ya baninga bapusanaka pene ya baninga ntango ya likambo conséquence yango oyo lopango etondi meke mokolo ngai nakokufa ekozala ndenge nini toyoka lisolo ya tata moko mbongo mingi na quartier soko likambo ye atinda bakaka enveloppe soko likambo ye mpenza kote wana enveloppe kakeya ata mokolo moko te ni ye tata ni ye mama ni bana na bango bapusana mpo ya kovandisa baninga na ntango ya lilaka mokolo eyindelaka bango bazoluka moto ya kotombola nzoto mpo bamema ata na morgue bato nyonso ya kartier bakongolaka mosolo mpe bazongiselaka bango yango amen amen koyekola kovanda na baninga le principe du bon voisinage koyeba kokende epai ya moninga la bible dit tolela na bandeko bazali kolela tosepela mpe na baye bazali kosepela ndenge wana nde nzambe ya kopambola biso mokolo oyo kokufa ekozala ndenge nini nayebisaki yango na libandela nakokufa liwa ya ndenge nini nayebi te tomilengele malamu tobongisa lobi na biso mpo toyebi ndenge toza kotambola na se ya moyo oyo te yoka nano soki oke na cimetière basi baleki yo na kitoko baza te bingambe mibali oyo baleki yo na nyonso kuna baza te ntina nini lelo ongana te ya mapeka mpona nini lelo ongana kanisa te mokile soki mpe ebandi na ngai te mokolo oyo kokufa ekozala ndenge nini oyebi nano forme ya liwa na yo te mikitisa ndeko na ngai mikitisa zala na bolingo na bandeko oyo ovandi na bango zala na bondeko bwa solo na baninga oza na bango kozala na mwa liloba kitoko kozala na mwa likanisi kitoko kozala attentif na mpasi ya baninga kopusana pene ya moninga na likambo na ye mpo nakende kosalisa ye mbongo l'argent ne résout pas tous les problèmes bazalaka na mbongo mbongo na bango esomba bomoi na bango te bazalaka na mbongo bakundi bango bato basu batikali na nsima bakomi kowela mapango bakomi kowela mituka batiani bambeli mpe mosolo na bango ekoti likambo te tata mama elenge yoka ngai yekola kozala malamu na bato yango wana nde komilengele malamu yekola kobongisa likambo na ndeko na yo yango wana nde komilengele malamu zambi mokolo oyo kokufa nzambe oyo yo osaleli nzambe oyo ndimi kotosa ntango nyonso ye moko akomema yo malembe mpe akopesa yo esika ya bopemi kuna omboka ya kristu moto aza na mato ya koyoka makasi makosala Cécile,
Awei na boyambi Kristu. Nzambe tata petola e na ino. Alibota batikali na mawa omotema Kristu apesa bango biko lisusu pe alelisa boyambi bwa bango tosambela. Ndeko babiso bazali ko bunda na mpasi boyambi bwa bango bosalisa bango te bakanga motema balanda Kristu te suka pe po ya biso baso tosangani awa lelo seko ya Kristu elongola mbango mitema ya biso okati ya makambo maso topesa lokumu se na Nzambe tosambela. Pesa biso mango po ya Kristu mokonzi wa biso. Amen. Amen. Bande koto fanda bana banzambe boboto bondeko sika wa tokomi na tango ya mabonza moko na moko ye oyingisa ndeko wa biso Cecile Milungu wawe omboka ya yo asepela mingi elongo na basantu baso tobondeli bongo po ya Kristu mokonzi wa biso. Amen. Amen. Mokonzi azala na bino azala pe na yo kotombola mitema epai ya Nzambe Mokonzi Nzambe wa biso Solole bongise bongo Solo mokonzi ebongise bongo Totonde botondi mikolo miso pebisika biso Wana mosala mwa biso tembete Wana pe libikili ya mabota ma biso Yo tata mosantu Nzambe wa bokasi boso pe wa lobiko Ebongi totondo yo po ya Kristu mokonzi wa biso. Kristu ye mpenza awe po ya kolongola bato baso oliwa. Ye moko andimiliwa po te biso baso tozala bomoi bwa seko mboka yo. Yango wana elongo na banzelu baso balikolo toko yemba lokumula Nzambe. Toko sakola bulamu kwa yota nilote Toko ganga na zai yomo santu Yomo Nzambe mosantu Yonza me wa boka si bonso.
tango ya elimo santu. Tango iso kosa kisabana balipotali ayo. Babonze la yo libonza peto omo kilimo bimba. Emo kosi toko konde la yo. Kondi mama kaboto yeli yo. Osanti samango nangu ya elimo wayo. Makuma, zoto, na makila. Mamwana wayo Yesu Kristu. Ye moto atindi biso tosala bongo. Na butu wana baka baka ye, akamatilipa. Atondi yo, abukili yango, apesi baeko liba ye ya lubi, kamatani. Bolia yango bino banso, eye ezali nzoto yangai, na kukaba yango poya bino. Esilisi bango kolia akamati pekeni atondio lisusu apesi baikoli baye ya lubi kamatani bumele yango bino baso eye zali keni ya makila mangai makila mabunde ko bwasika pe bwasiko makoso panampo ya bino pepo ya bato baso natina te buzwa bulimbisi wa masumu Musala kabuye kuya buka misangani. Kristo asekwi na tempo. Sekwi na kembo pe abuti olikolo sikawa tozali bobele kosila mokolo ya kozonga bongo mpo ya kotondo yo tokobonzela yo libonza lisantu likopesa bomoi tokobondela yo ota libonzali ya eklesia ya yo lizali libonzali ya mwana wa yo mpenza lizongiseli biso bondeko bwa yo awa tokokula nzoto na makilama yo sima ye sala te totonda na elimo wa yo Petoko mabiso banso nzoto yoko, pe motema moko, lisanga na Kristu. Elimo santu asangisa biso, toko ka komipesa na yo. Petoko mabiso banso nzoto se yoko. To poto za bomo ibo aseko, elongona mondomo santu Maria Moboti wa Nzambe, elongona santu Joseph Bolonga Niboye, na ba apostolo na ba martiro, Baisengo Maria Clementine Pezido Bakanja, Santo Alphonse Mobatelua Paroisse Abisso, Santo Cécile Mokendoimo Santo Yamama Abisso, Naba Santo Bayo Banso, Bako Sambelaka Poyabisso. Emokonzi, Libozali Elison Selbisso Bondeko Boyo, Toko Bondelayo, Ope Sabato Banso Bobotona Libiki. Olendi sabo ya mbipe bolingo kati ya bana bayo, basali na ino mobembo awaose. Batela papa wabiso François, batela episkopo wabiso alokumo Fridona, ba episkopo basali sibaye, na bana bayo banganga Nzambe na ekolo ya yo mobimba. Itata wakusibola, yokalo sango la biso bansa to sangani abo. Benga pe bana bayo bapanzani musika. Toko bondela yo, poya bandeko babiso bawe. Poya baso batiki se eye, poya mbabango na bulamu obokonsi bwayo. Kanisa pe mosaleli wayo, mama wabiso Cecile awe.
azalaki na biso molo ombengi ye epai ya yo na batisi wabakili wale ya mwana wa yo asekwa mpe mokolo Kristo akosekwisa bato banso mokolo wana mokonzi akobongola nzoto ya biso ya mawa ekoma lolengela nzoto ya ye ya nkembo tokobondela yo mpo ya bandeko babiso basusu bawe mpo ya bato banso batikise eye mingi bai libota ya mama Cécile bakenda liboso ya biso bai bazalaki koyamba yo oyamba bango na bolamu bokonzi bwa yo tokolikia telongo na bango nde tomoni nkembo ya yo mokolo okolongola biso mai omiso esika tokomona yo nzambe wa biso ndenge ozali tokozala lolengela yo seko mpe tokokumisa yo mikolo miso na Kristo mokonzi wa biso mpo ya Kristo elongo na ye mpe okombo ya ye tokopesa lokumu mpe nkembo na yo tata wa bokasi bonso ozali na elimo santu nzambe moko obileko biso seko tata wa biso ozali olikolo bato bakumisa kombo ya yo bandima bokonzi bwa yo mpo elingi yo basala yango se lokola bakosalaka olikolo pesa biso lelo bilebi ya mokolo na mokolo limbisa mabe ma biso lokola biso tokolimbisaka baninga salisa biso tondima masengeka te mpe obikisa biso mabe amen obikisa biso omabe manso opesa mikolo mia biso boboto na lisalisili ya ngolu ya yo toboya masumu seko mpe makambo makwela biso te tozala na elikya ya koyoka esengo oyo elakelaka biso mpe tomona mokolo Yesu Kristo mokonzi wa biso akozonga na yo mokonzi nguya na nkembo obileko biso seko amen mokonzi Yesu Kristo olobaki na bapostolu te na kotikela bino boboto na kopesa bino boboto bwa ngai opesa boboto bwa yo na libota ya mama Cécile bai bazoki na mitema opesa bango mono ekoki mpo ya kokausa mpota sala te mosaleli wa yo akoma molobeli ya libota ya ye otala masuma biso te kasi tala boyambi bwa eklesia ya yo pesa yango boboto mpe komisa yango libota lioko yo ozali mokonzi obileko biso seko amen boboto bwa mokonzi bozala na bino bozala mpe na yo bianga olimpatili ya ye tala mwapata ya nzambe tala oyo akolongola masumu mabato mokonzi ngai nde nani nde olingelaka ya ngai loba seli loba yoko
Molimo wangai mokulika. Nzoto na makila ma Christ mabatela biso toza bomo ibalobiko. Amen. Bana ba Nzambe boboto. Bondeko. Sikawa tokomi bongo na tango tokula nzoto ya mokonzi. Atambola ki pe asimbaka bendele ya mondomo Sainte Maria. Aponaka na bomo iboyete. Atambola ukombo ya Kristo. Na ya kukine. Otoni gracia mokonza salina yo. Abenishi ya mbabasi banso abenishi pe Yesu mwana wa yo. Sainte Maria mama wa Nzambe. Sambela po ya biso la sumuki. Sikawa po tango ya liwa na biso. Amen. Kimbona tata pina mwana pina elimo santu. Lokola izaraka hoi na bandila. Pe sikawa. Pe na bileko biso seko. Amen. Kukotele me kwa lusambu la katina. Elongo na balisioner. Katena nzembo ya mama Santu Maria. Sanza ako ngenge lokola moi. Bokasi lokola lipinga ya basoda bakitumba. Motema mwangai mokokumisa mokonzi. Pe molimo mwangai mosepeli Nzambe mobikisi wangai. Nzambe atali botoba mosali wa ye. Yango wana uto lelo kino bileko na bileko. Mboka iso ekotanga ngai moto wa esengo. Nzambe wa bokasi asali ngai mabi manene. Kongo ya ye ezali esantu. Pe mibu na mibu ngolu ya ye kokitela bato bakobanga ye. Alakisi bokasi na misala na ye. Apanzi bato bazali na motema lolendo. Akitisi bakonzi banene pe atongoli bato batau. Baye bawe nzala. Abato nisi biloko. Bambongo bazo nisi maboko pamba. Ayambi Israele mosale liwaye, ayokelie lisusu ngolu. Lokola lobelaka bakoko babiso, Abraham na bana baye bileko biso. Kembo na tata pena mwana pena elimo santu. Lokola ezalaka oebandela, esikawa, pena bileko biso seko. Amen. Nandio ya kobima lokola tongo. Bonzenga lokola sanza, ako ngenge lokola moi. Bokasi lokola lipinga ya basoda baketuma. E Maria obotami na mbindo te. Osambela po ya biso toyo mboka yo. Tosambela. E mokonzi Yesu Kristo, molobeli wa biso mboka tata. Yo poni mama wa yo Santu Maria. Azala mama pe molobeli wa biso mboka yo. Oya ngolu ya yo. Sala te bato baye kosenga makabo mayo. Baswa maso na molobeli wa ye mbongo pasipila. Amen. Ezambi tata wa bulamu bonso. Awa tulei bilei bisantu omeza mayo. Tukobonde la yo po ya mama milungu ndongo Cecile. Awei. Ofungolela yenda kuya yo ya mwinda amono kembo ya elungi ya yo pe asepela elongo na basantu baso. Tukubondela bongo po ya Kristu mokonzi wa biso obileko biso seko. Amen. Bandeko tofanda mwali loba. Merci à l'abbé Bernard. Nous vous remercions sincèrement. Et nous remercions également les mamans légionnaires qui sont venues très nombreuses ici pour rendre hommage à maman Cécile Ndongo Milungu. Au même moment, nous allons remercier la grande chorale de l'Église catholique qui est ici présente, ainsi que tous les membres et nos différents invités d'être venus très nombreux participer à ce moment précieux pour rendre hommage à maman Cécile Ndongo. Sincèrement, au nom de la famille Milungu, nous vous disons merci. Monsieur l'abbé Bernard, nous vous remercions infiniment. Une parole profonde dans la profondeur de la spiritualité qui a touché le cœur de tout un chacun et je suis convaincu qu'il y a eu des âmes gagnées aujourd'hui. Nous vous disons merci, sincèrement merci au nom de la famille. Encore une fois, nous acclamons Jésus qui est à l'honneur.
baibaza ba katoliko lobi pe bakoyi kokoma ba légionnaire ba tata pe ya kaka mpona ba mama te ebongo lobi tozala na morgue ba légionnaire pe tokozala wana na nganga nzambe bakosala ba bsuti kuna na cimetière pe tosala bisambo ya suka ya légion kuna avante bakitisa nzoto ya mowei. Merci, la messe la vie. Bana banzambe boboto bondeko bondeko esengo tokomi na suka ya misa mabiso ya pokwa ya lelo okombo ya sango mokonzi wa paroisse ya biso okombo ya banganga nzambe banso ya paroisse ya biso Santo Alphonse pe okombo ya conseil paroissial na pe okombo ya ngai me alingi kopesa maloba ya libondi okati ya libota. Je veux en ce moment présenter nos condoléances, les condoléances les plus chrétiennes à toute la famille de maman Cécile. Liwa Isaline Zela Yabisomanso, à cet âge ici, je crois que au lieu de nous mettre à pleurer, nous devons plutôt rendre gloire à notre Dieu. Tokoku misaye mingi koleka pour Bisobaindo. Motosoki a komi na 80, c'est une grâce divine. Mingi mingi tosukaka 30 ans, 40 ans, 50 ans, 60 ans, peut-être 70. Pour bakoma kate na 80, troisième âge, bazali moke penza. Merci na libota awa andimaka te mama Cécile na kimobange na ye. Ako bakosa ila nzambe na paroisse ya biso bongo nzambe ya salelaki lokwa tosambeli na misa maye afongolela enzela nzambe wana sala te banzelu baye bayamba ye pe bapesa ye koti ya lokumu oyo mokristu nyonso akolula kozwa omokolongo ya suka. Amen, amen. Lobi nde tokutani na morgue na heure ni 9h ma fille c'est aux alarmes na morgue et puis cimetière Ezawabi. C'est mieux de donner le programme. Nous vous remercions sincèrement. Nous persévérons, merci et je m'en vais très rapidement lire le programme d'abord de ce soir ainsi que de demain. Juste après la prédication, nous allons continuer avec les témoignages, l'oraison funèbre, et ça va évoluer progressivement avec les dépôts d'herbes de fleurs, suivi de la louange, de l'adoration. Il y aura un accompagnement musical durant toute la soirée, parce qu'il y a des groupes qui vont jouer. Et très tôt le matin, vous aurez encore des annonces. Et demain, le programme se présente de la manière suivante. Nous partons d'ici pour la morgue exactement à 9h. Il y aura quelques minutes d'exposition au funérarium de la morgue au quartier 7 Ndjili. La morgue du quartier 7 Ndjili. À partir de 9h, nous partons d'ici. Là où nous allons tout simplement nous rendre les derniers hommages, il y aura également une cérémonie d'adieu qui sera suivie du lever des corps pour le cimetière, pour la nécropole entre terre et ciel. Et juste après la nécropole, nous allons tous revenir ici pour un bain de consolation qui sera servi au retour du cimetière. Encore une fois, merci de vous avoir eu parmi nous très nombreux. Nous vous remercions infiniment au nom de la famille Milungu. Topes Mino, merci. Globalement, il y a un mot des programmes.